Nalali parce que j'étais malade. Nalali, nayokaki moto ebeta ye nga. Nalali, namoni baappel ya bato na banini, bavideo, bafoto bapublier Mama Tshala Mwana kufu. Bon, je croyais pas parce que namonaki mpe appel na numéro ya Mama Tshala. Je dis: mama benye alors akufi te, aza vivant. Je pense que ezalaki vrai. Naye kobenga baninga mosusu awa babureau ya kati, baye confirme nga ke mama aza lisusu te. Nabengaki maître na ye, Dieu merci, nde ye mpena nde aconfirme nga ke mama aza te, mama atiki biso. Ça m'a fait mal et nazalaki vraiment choqué na minute wana, le 10 wana. Nazalaki très choqué. J'ai dit: ah Seigneur, qu'est-ce qui se passe? En même temps, nazalaki na baprojet ya nga parce que tosali bafeat na mama. Normalement, il faut ebima na album na nga, ebima mpe na album ya mama. Donc du coup, ekei, mama akufi na osala clip na nani? Bamama ebele ebele na oraisonne, bolamu eleki ebele ya mama wana. Bon, nayebi te, Nzambe ka ayebi. Fuluka jilolwe jiwa kambenga ngela chanza nikokwata wewe ni yaya kwetu wakumpingana museleba. Fuluka jilolwe jiwa kambenga ngela chanza nikokwata wewe ni yaya kwetu wakumpingana museleba. Meme kusangelele, oh, twende mujini kule shibango cha moshwa mulukupa mushe munene chana na ya kuto chena kupwa moyo chibango cha mokau chili mushingu cha menwa wakasumae chena kupwa moyo chibango cha mokau chilili mushingu cha menwa wakasumae. Beti na ye concert wana, après présenter nga en même temps parce que moi, j'ai rien demandé à maman. Nasengaki mbongo te, c'est ma maman. Nayaki na épaulé ye na signe ya reconnaissance wana. Mama alobi: non, c'est ma fille, tikana aza awa osala carrière na ye, bato baépauler bafani na nga oyo balinga nga na Côte d'Ivoire, na présente bango mwana na nga mpe basoutenir ye. Na sens wana mpe yango mama présentaki nga l'une de mes filles, Justani Boss, ye yo bosoutenir. Video tozomona wana ezalaki nde na concert wana? Ezalaki na concert wana. Aprésente nga, esalaki nga vraiment plaisir parce que personnellement, je suis comme sa fille adoptive parce qu'il a passé plus de temps na Mama Tshala Mwana. La vie ya moto osimbi na maboko lokola télécommande ya télévision. Naza aéroport, oyo mpepo papa ye, ata omati sukasuka okokitelanga ye, nakoyamba yo kaka maboko polele. Mon chou, mon bien-aimé, tu es mon amour, tu es dans mon cœur, tu es l'amour de ma vie. Coffre-fort na nga, mot de passe na nga, nabomba yo jalousema na motema ye. Ah, nayebi te ser Maria soki azoyoka na Kimege 30 ndenge abanda oyemba so esalaki ndenge nini ya e bino boyaki na moment oyo Mege 30 azalaki to déjà milongolaki? Non, nga deya 2015 Mege azalaki. Alongwa déjà, nayaka wana naye na orchestre, déjà nakomaki kointerpréter kaka banzembo ya Mege, malgré na banda kotya bakere na bajiluba, tout ça là, banzembo ya mama, mais na bandaki kointerpréter plus banzembo ya Mege 30 oyo ayemba na mama, asala bafeat na mama, voilà. Voilà, so ozala na bonne mémoire, na le 30 juin yango 2015 na Matadi, nzembo oyo mpenza esalaki ke excité mpena mama azwa yo oyo na ye. Deux saisons ya Mege 30, deux saisons oyo babeta feat na Mege 30. Toyebi bagrande chanteuse na biso oyo totikala na mwana mboka, ezalaki Mama Tshala Mwana, Mama Mbilia Bel. Lelo Mama Tshala Mwana akei, Mama Mbilia Bel atikali. Nayebi te, barumeur na baspéculation oyo ezobima ke Mama Mbilia Bel, on dirait aza na mawa te. Mama Mbilia Bel, on dirait, il paraît-il, Mama Tshala Mwana de son vivant aliaka Mama Mbilia Bel mbongo soki ya Jeff Jeleteta, Docteur Jeff. Bamakambo wana nayebi te ere ozoyoka ngo. Ben, franchement, nga na ndenge mabe te, grand frère na nga wana, faut oluka Mama Mbilia Bel moko, ovandisa ye na plateau na otuna. Non, eza question moko ya makambo na bango mibale, nayebi yango te, etalinga te. Non, parce que moto atikali kwa icône. Maman Mbilia Bel, avec tout le respect, maman chérie, je t'aime beaucoup, maman. Nayebi makambo na yo na ndeko na collègue no te. Personnellement, je sais que Maman Mbilia Bel makambo ya sida ebimi na kati. Na mama bazalaki vraiment. Collé serré, le meilleur ami, les amis, ba concert, tout ça là. Donc makambo na bango ya kati oyo nazala te, nayebi te, nayoka pe te. Donc voilà. Donc oyo eyebima, barumeur, parce que ebimaka kaka oyo ebima. Nga moko pauvre fille nde naza boye, nayebi te. Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokoli yo, yaka pembeni, nazali se oyo ya motema. Tovandi bomwana, tomesani nga na yo, dunia toyebani bomwana, kimoninga na miso ya mama ezali mabe na yo. Kokomi na pasi, naza te, nakoya na Kenya, naya kozwa yo, tozonga na Kinshasa, Nairobi, Mombasa, lokumu ya famille. Nake Nairobi mpo nasalisa duni, nake Nairobi, nakozonga na duni. Vraiment, bazo reconnaître yo te, babe kobeta te. Mais je m'en moque, moi je m'en fous. Sarah Lula, moto akobeta na place na yo. Je dis oh, problème na nga eza que naza chanteuse oyo mama azalaki koconsidérer. Nga problème na nga eza ya polémique te, problème na nga eza ya rancune te. Moi je naza na rancune na mutu te. Bino boyemba place moko na Sara, bozala na problème na Sara? Naza Sara, problème na Sara te. Sara aza collègue na nga, aza chanteuse, aza mwana mama. Voix na ye ebangisaka o. Shit, c'est quoi ça? Mais qu'est-ce que c'est? Mais problème nini? Sara aza awa sur place, c'est normal. Nga azalaki bon, Sara aza awa, c'est normal. Mais nayebi mama mwana te. Nga na ye nafuti billet na nga, mutu moko te na Kinshasa afuteli nga billet ti ndenge billet na Côte d'Ivoire te. Yaka ya osala boye, nga nafuti billet na nga, mbongo na nga nabimisi, nafuti billet na nga, na ye Congo, na ye olela mama et puis nazonga. Nga nazalaki te, baorganisation nde esalami, nayebi te. Nga na ye lokola bato nyonso, na ye olela na nde na nga. Donc déjà po moto awuta voyage, soki bapropose nga nayemba, na oyemba. Et puis nga moko so namoni couloir eza ke fo nayemba, na oyemba. Oza na Poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig. Tokotya numéro nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso tokozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino, oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair. Bagamme différent eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka, bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Oui, ya sika eyei avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles et là pour vous satisfaire bien sûr le femme et là pour vous mettre en valeur pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches. La pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18, 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibinga mbongo. Ada. Qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zala, 1 minute. Opiso tshungu na bato aza telefone. Biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mamindeko de lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission, présentée par moi, votre humble serviteur, monsieur le journaliste Barizi Baza. Grande notre joie de savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs, vous êtes plus de 50 000 abonnés qui ne cessent jamais de manifester cet amour devant Exemple Télévision. Merci pour votre fidélité et confiance, continuez de vous abonner, liker et partager. Meilleurs vœux à tous et à toutes, merci. Tobandaki na bino 2022 et puis bientôt là tozokota 2023. Bocontinue toujours kosabonner, botalaka biso bapublicité, boignoraka te bacommentaire, toujours ekosala biso très bien. Merci à Deyo qui est derrière la caméra, la prise de vue. Grand merci à mon boss, mon patron Yannick Chamba Godson, à tout seigneur, à tout honneur, bazwa nyonso batikelanga yo, patron bogos. Et merci infiniment à celle qu'on appelle Shekina Vumbi, Kitoko Petaï, Kitoko Dollar, mon papouche, Julio Mwanamputu, Yaïgoto Kamazi depuis Montréal, bon séjour à Kinshasa, Gaël Mena Fundu, gros bisous à toi, Edwige Kaboukou, 3 fois star. Merci infiniment à celui qu'on appelle Glody Otete, bon séjour aussi à Kinshasa. Vous êtes tellement nombreux, Tobanotanga Bino mollo, mollo et lentement. Et j'en profite aussi pour saluer aussi le vieux Gauthier Mascotte. Merci beaucoup. Gauthier Mascotte, Azala, Azali par Ozala Kaka. Donc, na Raja Babos Azara Penza. Gauthier Mascotte, na Yoki, na Moni, na Sentir. Bonne année et meilleurs vœux. Alors, tous nous savons que l'actualité oblige. Paix à son âme, Mamou National, Tshala Muana, atikaki biso depuis le 10 décembre. Et aujourd'hui, eza veillée mortuaire ya maman, tozala wana biso nyonso. Et puis lobi déjà, eza levé du corps et puis enterrement. Et tous nous avons vu la vidéo, toluka on peut d'ailleurs la biso awa, maman ndenge apresentaki parmi ba chanteuse na ye, apresentaki Jostani à Côte d'Ivoire. Jostani Boss Bosombo, avec elle tomeka un peu kosola na ye parce que awutaki koya Kinshasa, akati makambo abandaki kosala kuna pour que aya kolela mama Tshala Muana. Nde aussi oza d'accord nanga, fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue Jostani. Bonjour, bonjour. Bonne Merci. santé, Ça mes va condoléances. bien, ça va, merci beaucoup. Voilà. Merci. Voilà, Jostani, bato baotala yo de partout dans le monde. Balingi bayeba moto mosusu peut amoni Jostani pour une première fois. Moi, présentation de ta part et osala bango peut très bien. Merci beaucoup. Nga kombo na nga Jostani Boss Bosombo. Mais babengaka nga Boss Bosombo, wana kombo mama pesanga. Voilà. À l'état civil kombo na nga Bosombo, mama Katango Boss. Ekendaka bongo Boss Bosombo, voilà. D'accord. Et à quel moment peut-être Jostani obanda musique avant peut-être okutana Mamu National? Ça fait longtemps, ça fait longtemps, na Matadi. Et nasali déjà 13 ans de carrière lelo. Nabanda musique na âge à 13 ans. Nakutani na mama Tshala Muana na 2015 na Bakongo na Matadi. Le 30 juin 2015, mama Tshala Muana zwanga aya nanga Kinshasa. Ezalaka na occasion nini? Ezalaka le 30 juin, na fête indépendance. Ayaka obeta na Matadi, ezalaka na Matadi défilé. Aye obeta et puis ezalaka concert en plein air. Babengi nga, bayebisi nga non, mama Tshala Mwana azobeta concert na stade, tout ça. Tellement stade wana ezalaki pembeni ya ndako na biso. Abi bon, y a pas de choix, chroniqueuse moko abengi nga. Ayebisi nga yaka obeta parce que mama Tshala Mwana aza na mposa chanteuse moko ayemba, tout ça. Nde nayaka, nabeti, asepeli na nga, namati na podium, asepeli na nga, baaccompagne nga mpe na bamusicien na ye, asepeli na nga. Ezalaki mpe grâce ya Chabert Tundra oyo aza moko ya bamusicien ya mama Tshala Mwana. Et namati, nayembi, mama asepeli na nga tellement makasi, tellement j'étais trop jeune. Azwi nga, alobi non, faut ya na nga na Kinshasa. Nde nayaka Kinshasa na mama Tshala ti lelo. Voilà, malgré actuellement nazo résider na Côte d'Ivoire. Ah, ok, malgré actuellement oza résident na Côte d'Ivoire. Oui. Voilà, actuellement résidente na Côte d'Ivoire. Oui. Et depuis okoti na orchestre non ya Mamu National, comme na nini? Bon, ye moko alongola dynastie, akomisa yango orchestre Mamu National. Ekomaka orchestre. Ka ya Mamu National. Ezalaka ekoma groupe Mamu National. Ah, groupe Mamu Ezalaka National. orchestre à l'époque, orchestre dynastie Mutuashi. Alongola yango orchestre, ekoma groupe Mamu National parce que tokomaki koaccompagner kaka, mais oza na makambo no mpe libanda. Ok. Et à l'époque, biso nyonso toyebaki que Mamu National afulaki plus MG30 oyo lelo akoma sœur Maria. Et bino boyaki na moment oyo MG30 azalaki to déjà milongolaki? Non, nga deya 2015 MG azalaki. Alonga déjà, nayaka ok. wana naye na orchestre, déjà nakomaki kointerpréter kaka banzembo ya MG, malgré na banda otya bakere na bajiluba, tout ça là, banzembo ya mama, mais na bandaki kointerpréter plus banzembo ya MG 30 oyo ayemba na mama, asala bafiti na mama, voilà. Voilà. So oza na bonne mémoire, na le 30 juin yango 2015 na Matadi, nzembo oyo mpenza esalaki que excité mpenza mama azwa yo oyo na ye ti Deux Kinshasa. Saisons ya MG 30, deux saisons oyo babeta fiti na MG 30. A cappella. La vie ya moto osimbi na maboko lokola télécommande ya télévision, naza aéroport, yo mpepo papa ye, ata omati sukasuka okokitelanga ye, nakoyamba yo kaka maboko polele, mon chou, mon bien-aimé, tu es mon amour, tu es dans mon cœur, tu es l'amour de ma vie, coffre-fort na nga, mot de passe na nga, nabomba yo jalousement na motema ye. Ah, nayebi te sœur Maria soki azoyoka na MG 30 ndenge abanda oyemba so esalaki ndenge nini ya. Ah, des saisons, c'était parmi aussi de meilleures chansons. Et par là, maman habité à Rotikate, surtout déjà, peut-être quoi, dans moi, déception, il y a perdre déjà chanteuse Bongo et Azio a formé yo pendant 2015, on a ti 2022, tout rôle, ben, de maman Koufi Boyo, Zaka, dans orchestre à Maman National. Ouais, na orchestre, oui, nakoki koloba parce que déjà ça fait longtemps na orchestre tobandi obeta so baconcert te. Et puis maintenant moto ando débrouiller na ndenge na ye, mais on était ensemble. À tout moment tozali na banouvelle ndeni kuna, mais tozalaki ya kopanzana. C'était dit à quoi kopanzana? Je sais pas trop, hein, moi. Nayebi te, nga na kaka Otuna mama te? Nayaki bon, naotuna te mpo nga deya na mama tozalaki na contact et puis bacope ebele na ndo obeta eza grâce à mama. Donc bacope ebele, même ntina kenda Côte d'Ivoire wana, producteur na nga abenganga grâce à mama. Donc voilà, donc nayebi trop te. Nayebi trop te, nga makambo mpena ekati vraiment nakotaka vraiment te. Nga oyo intéressanga kaka oyembi, ozwi mwa moke na osali tio. Mais plus toyebi que répétition eza mère ya science, parce que yo omoni bokende sur rep te. Tokende sous répétition te, déjà epa mama tobando répéter régulièrement te, tobando répéter genre so boza en concert to toza en production. Concert, babengi yo avant une semaine, borépéter moi 4 jours, 5 jours, déjà toza baprofessionnel, boko répéter kaka jour moko mpe olobi bobeti mpona kokangisa ka mwa mémoire ye mosusu, biblo mosusu ekobunga, voilà. Ok, voilà. Et na kati ya Côte d'Ivoire, Jostani okendaki plus kosala nini? Musique, voilà. Naza un producteur na ngai eza ivoirien. Nazopesa mbote monsieur Justin Desaï, full concept. Donc producteur na nga abenga nga, nakei na signé contrat na nga. Et nakendaki kaka na 2022 oyo, na juin, nazali na Côte d'Ivoire, nazalaki na hôtel Golf wana. Après naye kokende pa naye kozwa ndako, tout ça là grâce à producteur na nga. Et ti lelo naza na Côte d'Ivoire, nayeka uniquement mpona matanga et puis nazwi yango. Voilà, uniquement mpona matanga et puis ozonga na yo. Sango ya liwa ya mama ezwaki yo lolenge boni? Et na Côte d'Ivoire déjà osali combien de temps? Déjà nasali 6 mois. Et sango mama déjà tobandi osola, tokutaki naye na Côte d'Ivoire, ayaki kobeta 45 ans ya anniversaire ya carrière ya diva ya Côte d'Ivoire, mama Aisha Kone. Aye abenganga na téléphone: "Boss, nazoya Côte d'Ivoire et répéter, kende kuna korépéter", parce que Aisha Kone aza grande star déjà na Côte d'Ivoire kuna, aza parmi badiva, balégende. Donc aza lokola membre national na Oui. biso, ok. Et aza meilleur ami ya maman et tout. Asaliki abengi nga, non, napesi numéro ne pa mama Aisha: "Kende place barépétaka, orépété na bango, bamusicien nini bakoaccompagne nga." Donc ke yo répété na obeta na concert, nga nake na répété, mama ye torépété ne mpe ensemble. Après tobeti na ye concert wana. Après aprésente nga en même temps, parce que moi j'ai rien demandé à maman, hein. Nasengaki mbongo te, c'est ma maman. Nayaki na épaule ye na signe ya reconnaissance wana. Mama alobi: "Non, c'est ma fille, tikana aza awa osala carrière na ye, bato baépauler, bafani na nga oyo balinga nga na Côte d'Ivoire, na présente bango mwana na nga mpe basoutenir ye." Na sens wana mpe yango mama présentaki nga: "L'une de mes filles, Justani Boss, et ye yo bosoutenir ye." Video tozomona wana ezalaki nde na concert wana? Ezalaki na concert wana. Aprésente nga, esalaki nga vraiment plaisir, parce que personnellement je suis comme sa fille adoptive, parce qu'il a passé plus de temps na mama Tshala Mwana. Voilà. Likambo ya fille adoptive oyo ezoboma mboka, tomoni fille mosusu abimi kuna na Poto, ye mpe fille ya mama Tshala, tozoyeba Bah, te. je sais pas, mama aza na bana ebele. Trop, mama aza na bana ebele. Personnellement misusu bana mama mosusu ngai nayebi nanga bango te physiquement, mais mama Tshala Mwana aza na bana na ebele, aza na bana ebele, aza na bana ebele, aza na baniese, aza mpe na bana na ye. Donc voilà. Mais personnellement boye, biologiquement mama abotaki te? Ngai nayebi makambo wana otuna nga te, mais ngai nayebi mama aza na bana ebele. Makambo mosusu nayebi te, mambo kati. Po ekomosa mwa mbutu moto koyeba te, mwa ma fille, mwa esala mbutu mutu neti nga na ndenge mabe te devant bato nyonso oyo bazolanda biso lelo. Nazo naye te koloba makambo ya mama personnel, parce que nga naza chanteuse na mutu mo boye, naa na relation kaka professionnelle na mama. Nazalaki kosola ne kaka sur le relation professionnelle. Musique esili, toza kokɔta te na bakati ko omoni nga kutu nde naza boye. Barelation ya mama mosusu nayebi bango te, bavie ya mama mosusu andosala nayebi yango te. Donc nga nayebi kaka musique oyo tobandi osala na mama. Relation nayebi ke mama aza na bana ebele, mosusu oyo namona, mosusu oyo mpe namona te, mais ke nayeba mama azala soki boye, asala boye, nayebi yango te. Nga mpe nabolimbisanga, nayebi yango te. Ok, mais moi oyeba ye papa Claude? Oui, nayebi papa Claude, nayebi ye très bien. Oui. Ah, papa Claude Machala. Oui, faut papa Claude Machala, papa ya bino. Oui. Abandoki mpe bare bomona papa. Papa Claude. Bando osola mpe bien na papa? To très bien même nobi na mouvement wana. Soki papa Claude aboyi yo, oza su na orchestre wana te. C'est ça, vu que mama azalaki amoureuse ya papa makasi. Non, mais nobi aza mobali na ye. Normalement. Aza partenaire na ye privé. Franchement, tozala, non, tozala baréaliste, aza partenaire na ye à vie, baumeli na ye. Nga nakuta papa Claude, papa Claude aencourage, azala mpe le 30, ye moto encourage atiaka mwana, azwa ye, mwana wana aza na étoile, bezwa ye, tozala na ye, aoyemba be pas, parce que bachanteuse baza ebelaki ya danger, bayembaka danger. Mosusu nga kutu nazalaki nao na niveau te, ye mosusu nazalaki kaka na voix, mais musique mpena motu ezalaki mwa nayebaki yango mpena te, mpo nazalaki kaka na palais chez biso, naotanga mwana classe. Donc à l'époque nazalaki très innocente, parce que nga nakola trop timide. Nazalaki courageuse mais timide quoi, je parle. Donc koevite makambo, kobanga. Déjà kobanga makambo te, mais nabandaki kolinga nde makambo kaka te, parce que personnellement je perds de rien, moi. Je perds de rien, mais na respectaka bato, naboyaka makambo. Okolukanga mpe likambo boye, so namoni ke wana niveau na nga te, na okipo te, esili. Voilà, vu que toza na matanga Justani, tokozwa mpenza batemps ebele te, mpo naza mpenza mwa makambo na baquestion ebele. Tokunda mama, tokobenga oyo lisusu. Po exemple TV eza polele awa, osolola mpenza mpo toyoka mpe babi ondire ozalaka mpe la bienvenue te kuna, combattu makasi, bakombe ebele na kati ya orchestre yango. Mama ozwa mpe bamaladi ebele kilikili, mais wana tokangi yango nanu, nayebi te so mpe ezalaki ya solo. Bon, je sais pas trop, hein. Je sais pas trop, mais. Bakomaka mpe mwa trop, à part mama yoka alingaki yo, mais bandeko okuta kuna bayamba mpenza bien te. Eloko nyonso, mbuma nyonso ya hotele ezalaka kaka kombati. Eloko nyonso oyo yo omona manga mobeso babami yango. Nini te, babambaka ya zemi mpe babamba ya mobeso. Basi ya zemi babamba ya mobeso. Obi bien, basi ya zemi eza cas moko eza rare. Motu nyonso te azala na zemi, non. Bamibali bazala na zemi te, akolia zemi manga mobesu te, loba kaka moto abaposa. Voilà. Ouais. Mwelo mwa ngai. Eloko moto oyo aza na étoile, oyo aza na eloko mo boye eza vraiment puissant kati na ye, azalaka kombati. Oui, mpe yo mpe peut-être oza kombati na mambo ebele. Ye mosusu, bato mosusu bakombataka, oyebi bango te. Nga mpe eza bongo, bato mosusu bakombatanga, nayebi bango te. Mosusu mpe eza na orchestre te, mosusu ezali mpe libanda, ye mosusu mpe ezali mpe famille na nga, toyeba ndeni. Donc voilà. Donc voilà, et Jostani, olobi osali 6 mois na Côte d'Ivoire et tomonaki clip moko déjà bimaki, Remplacé. Remplacé, oui. Voilà, et outi obima il y a quelques Le jours premier, après. Oui, avant. 1er Maman décembre. akufa. Mama akufi le 10, donc 9 jours après sortie ya Ya nzembo, parce que le 9 nga nakendaki émission na Canal Plus, Le Cœur de Femme. Na rendre hommage na bini banzembo ya mama, nayembi, bapose nga baquestion sur maman. Et je ne savais pas, bon, ezalaki kaka nga mo personnellement, on a parlé kaka sur mama Tshala et ça fait que Faut préciser, bato bakanisa quoi, rendre hommage ezalaki mama déjà akufaki. Non, donc arendaki hommage ndenge azalaki non vivant. Nga déjà na bando rendre ka hommage personnellement, parce que soki nazalaki kopercer su makasi, ezalaki grâce à mama, parce que asimbaki nga na liboko, aprésente nga: c'est ma fille, osoutenir ye. Asengi ngai basoutenir ngai. Du coup baivoirien bazalaki baremarkaki nga directement mbala moko, parce que misu baremarkaki nga nano te, parce que nazali deya na Côte d'Ivoire, mais visibilité ezalaki ya makasi te. Mais ntango mama présente ngai, basenga visibilité vitesse emataki, baobengo par-ci par-là, baradio, batélé, oke baémission. Donc c'était vraiment très bien pour moi. Et puis esali ke ntango nakei na émission na Cœur de Femme, eza grand émission na Côte d'Ivoire, na Canal Plus, elle balanda yango. Et je pense que ntango na rendre maman hommage, natindelaki vidéo, tout ça là, je pense que répondait nga: bonsoir, merci. Et na nayebaki te ke mama aza malade, nayebaki te ke mama, parce que na kati ya vidéo, partie moko bapose nga plus baquestion ya mama, ke aza nani epa na nga, tout ça là, na s'exprimer. Et puis esali ke nde na répondaki, natindela ye vidéo, aosepela nango, aozala très contente. Po azalaki mama moko azalaki très gentil, hein? Azalaki gentil. Soki osali eloko ya bien, en tout cas akoencourage yo. Soki mpo osali mabe: non mama, faut bongisa awa, parce que na apprendre na kolata, na kozala kos'exprimer devant bato, na koyemba ebele, na apprendre yango pa mama, parce que nakozala ingrate te. Esali ke natindaki arépondre nga, parce que ngai naoyoka awa opesa version na ye. Nga natindaki vidéo, barépondre nga: bonsoir, merci beaucoup. E osala ke nalali, parce que j'étais malade, nalali, nayokaki moto ebete nga, nalali, namoni baappel ya bato na banini, bavideo, bafoto bapublie mama Tshala Mwana kufu. Bon, je croyais pas, parce que namonaki mpe appel na numéro ya mama Tshala. Je dis: mama Benyen alors akufi te, aza vivant. Je pense que ezalaki vrai. Naye kobenga baninga mosusu awa babureau ya kati, baye koconfirme nga ke mama aza lisusu te. Nabengaki maître na ye, Dieu merci, nde ye mpena nde aconfirme nga ke mama aza te, mama atiki biso. Ça m'a fait mal et nazalaki vraiment choqué na minute wana, le 10 wana, nazalaki très choqué. J'ai dit: ah Seigneur, qu'est-ce qui se passe? En même temps nazalaki na baprojet ya nga, parce que tosali bafeat na mama. Normalement il faut ebima na album na nga, ebima mpe na album ya mama. Donc du coup ekei, mama akufi na osala clip na nani? Bamama ebele ebele na oraisonne, bolamu eleki ebele ya mama wana. Bon, nayebi te, Nzambe ka ayebi. Donc comme ça qui est vraiment le croix ta propre mère. Pour moi déjà c'était ma propre mère. Enfin, en fait, nazalaki kosentir te différence ya mama na yo te. Donc aza mama mo boye azalaki vraiment, parce que ayebi kotraite, ayebi korespecte mutu, ayebi kotraite mwana, parce que nga azwaki nga mwana moke. Du coup nazalaki nango na posa affection ya baparent et esalaki ke ye azalaki mama, azwaki nga kaka lokola mwana, azalaki. Na kati ya ndako na ye? Non, nazalaki na nga. Ailleurs, mais obanda kozala plus de temps na. Nazalaki plus de temps, azalaki vraiment obekisi nga à tout moment. Nazalaki na posa na ye, azalaki wana mpo na nga. Donc tozalaki vraiment très bien na mama, tozalaki très bien, très bien. Natikala soki asilikeli nga, asilikeli nga, so apini nga, apini nga, naza kozwa bapini so kaka nde epai na biso bando otraite nga, ndenge mpe mama ando otraite nga. Na musique alongolaka naoki mama wana na mwana ye nango na ndenge ya musique. Frappe no ya ndenge miziki so osali mabe, afrappe yo. Kote wana aza olimbisa te, mpo azalaki vraiment kolinga musique nde makasi. Et ntango andaki kocoacher, aolakisa, fozala motu pete po comprendre. So comprendre te, boyokana na ye te, aobaye yo mbango. E ngai na bandaki kosala effort napesa ye kaka esengo. Nazalaki ata sikoyo nakoki te, nakoki kosala effort nga moko personnellement. Nasala effort, après lobi atunanga te, nasali kaka courage mo boye. Talaka nga na mongo, mais nakoma oyemba banzemba baluba, malgré naoloba chiluba te, mais nazoyemba banzemba baluba na accent na bango. Aopesa nga, aocoacher nga, loba boye, ezongisa boye, esala boye, aoexpliquer mpe batitre ya banzembo elingi eloba nini. Voilà. Voilà, elle nous suit depuis quelque part. Elle s'appelle Madame Mimi Ndoumé. Ndoumé Yaba Mimi. Et pourquoi pas penser aussi à Madame Christelle Lina. Gros bisous à toi, meilleurs vœux à vous. Bébé Seignol. Et puis Monica Makambo fait des disques. Par rapport à l'histoire, on a Chiluba. Na évité na ngape. Nzembo mama moko pe ya kitoko ya Chiluba. Vuluka Jilolo. Donc, moi, partie mon morceau. Vuluka Jilolo. Jiwa kambenga ngela chanza nikokwata wewe ni yaya kwetu wakumpingana museleba. Vuluka Jilolwe, jiwa kambenga ngela chanza nikokwata wewe ni yaya kwetu wakumpingana museleba. Meme kusangelele, oh, twende mujini kule shibango cha moshwa mulukupwa mushe munene chanana ya kuto chena kupwa moyo chibango cha mokau chili mushingu cha menwa wakasumaye. Chena kupwa moyo chibango cha mokau chilili mushingu cha menwa wakasumaye. Vraiment. Ah. J'espère que maintenant babeti maboko vraiment, c'était parmi des chansons préférées à maman. Oh ngai na banda ko linga et puis na ba malu toyo kango pe à Justine aza très belle voix. Secret ngo ya voix ya eza nini en fait? Déjà na kutu na angine, nayebi te soki boyoka nde naoloba, mais eza je sais pas trop, mais kotravaillaka mingi. Na travaillaka déjà pe trop et puis naza na baprincipe ya biloko mosusu. Naliaka te, namelaka deya masanga te, nafimaka te, namelaka mingi plus mai, namelaka mingi te, nalalaka mingi, parce que nga voix na nga eza mwa bacaprice. Soki olala pongi te, ebebaka. Donc nalalaka, nazwaka temps na ngai ya kose reposer, ya kopenser trop te. Donc naza na badiscipline na nga personnelle. Wana nga eza naturel, na force yango te. Voilà. Et tant que mwana ya mama, lelo oyo toyebi bagrande chanteuse na biso totikala na mwana mboka ezalaki mama Tshala Mwana, mama Mbilia Bel. Lelo mama Tshala Mwana akei, mama Mbilia Bel atikali. Nayebi te barumeur na baspéculation oyo ezobima ke mama Mbilia Bel, on dirait aza na mawa te. Mama Mbilia Bel, on dirait, il paraît-il, mama Tshala Mwana de son vivant aliaka mama Mbilia Bel mbongo soki ya Jeff Jeleteta, docteur Jeff. Bamakambo wana nayebi te ya ozoyoka ngo. Ben, franchement, nga na ndenge mabe te, grand frère na nga wana, faut oluka mama Mbilia Bel moko, ovandisa ye na plateau na otuna. Non, eza question moko. Nga makambo na bango mibale nayebi yango te, etalinga te. Non, parce que moto atika lokwa icône. Maman Mbilia Bel, avec tout le respect, maman chérie, je t'aime beaucoup, maman. Nayebi makambo na yo na ndeko na collègue no te. Personnellement, je sais que maman Mbilia Bel makambo ya sida ebimi na kati. Na maman bazalaki vraiment collé serré, le meilleur ami, les amis, ba concert, tout ça là. Donc makambo na bango ya kati oyo nazala te, nayebi te, nayoka pe te. Donc voilà. Donc oyo eyebima barumeur, parce que ebimaka kaka oyo ebima. Nga moko pauvre fille nde naza boye, nayebi te. Nga nayebisaki, naoyoka na ngai yango na baréseaux sociaux. Personnellement, naa na information te. Nde ozomonela mama na bavideo na baémission asalisali, omona mawa kati na ye? Je sais pas trop. Ye moto oyeba so aza na mawa, so aza na mawa te, mpo aza ndeko na ye ya artistiquement visuel. Nga nayebi te, mais mama aza avanda na mama. Normalement faut azalaka na mawa. Mosusu mawa na ye aolakisa yango boye te. Nabi accoutrement nde ya mama ezoboma. Accoutrement, motu nyonso akolata comme il veut, hein. Te na ndenge alingi, motu nyonso comme il veut. Maquillage oyo mama atiaki kuna na Maisha Park. Mais na bien wana, bacommentaire wana, en tout cas faut vanda na ye moko. Mama Mbilia Bel, po ani otiaki maquillage wana? Mama Mbilia Bel, po ani osala ye boye? Nga nde naza boye, Jostani Bosombo. Makambo ya Mbilia Bel na mama Tshala Mwana, je sais pas trop. Nga nayebi ke baza bami, baza bacollègue, bazalaki bien. En tout cas, vraiment, nga so nakutana mama Mbilia Bel, c'est grâce à mama Tshala. Namona mama Mbilia Bel en face, parce que nanomoni kaka na TV en face boye. So namona ye, c'est grâce à maman. Donc du coup, baproblème na bango personnel, nga pauvre fille nde nao répété, nayebi te. Nga nayebi kaka musique oyo tozalaki nango na mama, voilà. Mais awa ozali mpe na mama bando oyemba mpe banzembo mama Mbilia Bel? Ouais. Po ani te, nandoyemba ye mo abandai kutu nayemba na nzembo ya mama Mbilia Bel wana. Nalingaka nzembo wana mingi. Azalaki vraiment Abanda olinga nzembo nini mingi? Abanda olinga banzembo ni Nairobi, surtout Nairobi. Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokoli yo, yaka pembeni, nazali se oyo ya motema. Tovandi bomwana, tomesaninga na yo dunia, toyebani bomwana, kimoninga na miso ya mama. Ezali mabe na yo kokomi na pasi, naza te, nakoya na Kenya, naya kozwa yo, tozonga na Kinshasa, Nairobi, Mombasa, lokumu ya famille. Nake Nairobi mpo nasalisa duni, nake Nairobi, nakozonga na duni. Vraiment. Ah, voilà, donc là c'était juste une parenthèse. Bato botika ba polémique wana bozosala, tokunda na maman et puis makambo mosusu tokoyeba yango. Nalinga naloba mpe mwa moke. En tout cas, vraiment, bacongolais, bandeko na biso ya badiaspora, totika kofinga, parce que naomona bavideo ezocircule, bainsulte, tout ça. Moto akufi. Baofinga mama. Parce que moto nyonso tu so akufi, moto nyonso balobaka bolamu na ye. Moto nyonso nde toviva boye, nani azangi mabe? Moto tu aza na badéfaut, moto nul est parfait. En fait, kofinga, ça fait très mal. Neti nga personnellement, je pleurais ntango namoni bavideo mosusu, nalela, mai miso écoulé. Je dis non, franchement, on peut être méchant jusqu'à ce point? Non. Bazalaka vraiment bongo te. Fo bandeko mosusu ya bacongolais, botika kofinga, botika kokotisa bapolémique ya makambo ya mboka na moto akufi. To rendre ye hommage, tolela ye. En tout cas, tolela mama wana, aza parmi les divas, parmi les légendes, bato oyo bayembi, basali musique ya bien eke monde entier, basali fierté ya Congo, tu vois, non? Donc vraiment, mpo na nga, to respecter mémoire. Mémoire na ye, oui. To respecter yango, totika kofinga, totika kohumilie. Akufi, aza na esu te aoya na émission te ayo répéter ke bofinga nga, bosala nga boye. Akufi, vraiment, botika kosala makambo oyo bosala. Esala mpasi na bafamille, na baproche, na bana, na bandeko na ye. Ezosala mabe na bafani na ye oyo balingaki ye. Esala mpasi, esala mabe. Botika koyokisa mitema tosi tozoki. Botika su kotumbola su bapotango, esala su mpasi makasi. Non, ça fait très mal. Botika kosala bongo. Nasengi vraiment bolimbisi, mais bo respecter mémoire ya mama wana. Asala mosala monene mpona mboka oyo. Vraiment, so torespecte ye, toleli ye na boboto, vraiment na bolingo, esala bien. Bacongolais, nayeba bacongolais toza na bolingo, mais mpo ani bacongolais tokóma okóma na bahaine mosusu oyo tozala nango te? Makambo ya mboka na makambo ya baartiste, bokoti yango te, bosangisa yango te. Tolela mama wana na bolingo. Vraiment, aza mama mo bien, asala bolamu mpe na mboka oyo na Congo, asala mpe makambo ebele. Vraiment, totika. Nazali mpena na message wana. Vraiment, nazali na besoin vraiment, badiaspora, bato ebele oyo bazofinga, bazoincite, bazolanda biso, bamiyebi. Naza na mposa otanga bakombo te, mpo vraiment ngai naa na mawa. Totika kosala makambo wana. Tolela mama, torespecte mémoire na ye, tose souvenir ata na bolamu moko ya mama wana, ata oyo ya mokie asala mpona musique ya Congo, s'il vous plaît. Voilà, s'il vous plaît. Donc je salue toi qui n'a déjà na rechuté, mais plus ngane na moni bato ebele nde bafingi mpe papa Claude, hein. Nayebi te soki omoni yango mpe na bacommentaire mingi. Ah. Nga en tout cas, papa Claude alingi akolade koyambayamba. Nga nazotala wana, etali bango, eza makambo na bango ya kati na bafamille, tosala. Nga nanga kaka na orépété, naa nanga pauvre fille, nauti nanga mosika na Matadi. Makambo na bango ya kati ye. Bafinga papa. Mama moko alelaki kuna, azolela Claude otekisi mama. Wana vraiment makambo wana, mon vieux. Okotaki Mario boye boye. Na ye. Naye korépondre na émission oyo parce que naza na mawa. C'est ça, Naya Justine. Kolela na bandeko oyo nyonso bayeba, bamona nga pembeni ya mama Tshala Mwana, po ezala te ke jeune mwana na ye wana apresenta biso, akumisela biso mwana na ye wana, tomona ye te, aya te. Non, nga naolela mpe mpo na bato te, naolela mpo na bolamu oyo mama oyo asalela nga, oyo asala mpo na nga. En tout cas, nga personnellement, makambo na bango etalinga te. Voilà, merci beaucoup Justani. Mais tout à l'heure là, de toujours cette émission, toujours kende déjà parler du peuple, na habité okoyemba po podium eza kuna. Okoyemba po na Maisha Park. Pas, pourquoi, Na Maisha Park. Pourquoi pas nayemba? Nayemba te. Soki occasion emonani, nayemba, na oyemba nanga, mais soki occasion emonani te, moi je sais pas. Occasion emonani te, ndenge nini? Baorganisation. Po babi mutu Nga ate. nazalaki su awa te na Na Congo. Kinshasa, oui. Nakoma avanda na Côte d'Ivoire. Nalobi yango bien, mama azalaki vivante, moi j'étais à Côte d'Ivoire. Nayebi Mais par rapport nous avons nos ndenge billet baorganisation. Côte d'Ivoire pe les cas cher. Mais oui, nafuti billet, naye korendre mama Maman wana hommage. hommage. Mais faut yemba. Nga Nzambe nde ayebi. Soki nakoyemba mpe na ndenge na nga, nakoyemba mpe na ndenge na nga. Naza susu, naza nakosala mpe hommage na ndenge esili te. Mama akufi, mais nakokota Te studio wana wana. Lelo na butu autorité ba kozala ebele. Baautorité bazala ebele, mais nga oyo intéresse nga eza ke nga mo personnellement nalela no mama wana oyo ya bato batala, baloba. Nazoboya kobimisa makambo ozobanga nde. Te, naobi naobanga te. Moi je Likambo perds moko rien. eza Po kuna. zia no nalongola lunette. Tala nga no bien, est ce que na elongi ya bato babangaka? Moi je perds de rien. Moto apesa biso souffle de vie eza Nzambe. Nga na baparent na nga, natosa bango, mais nabangaka bango. Bazo reconnaître yo te, babi kobeta te. Mais je m'en moque, moi je m'en fous. Sarah Lula, Moi, moto akobeta j'ai na place dit- na yo. J'ai dit oh, problème na nga eza que naza chanteuse oyo mama azalaki koconsidérer. Nga problème na nga eza ya polémique te, problème na nga eza ya rancune te. Moi je naza na rancune na mutu te. Bino boyemba place moko na Sarah, bozala na problème na Sarah? Naza Sara problème na Sara te. Sara aza collègue na nga, aza chanteuse, aza mwana mama. Voix na ye Donc, ebangisaka o. Shit, c'est quoi ça? Mais qu'est-ce que c'est? Mais problème nini? Boni bakotiaka Nobi, oh, Sarah mais nobi, yemba, yo mais yemba te. Sara aza awa sur place, c'est normal. Nga azalaki bon, Sara aza awa, c'est normal. Bawuti libanda, bakoyemba. Mais nayebi mama mwana te. Nga na ye nafuti billet na nga, mutu moko te na Kinshasa afuteli nga billet ti ndenge billet na Côte d'Ivoire te. Yaka ya osala boye, nga nafuti billet na nga, mbongo na nga nabimisi, nafuti billet na nga, na ye Congo, na ye olela mama et puis nazonga. Nga nazalaki te, baorganisation nde esalami, nayebi te. Nga na ye lokola bato nyonso, na ye olela na nde na nga. Donc déjà po moto awuta voyage, soki bapropose nga nayemba, na oyemba. Et puis nga moko so namoni couloir eza ke fo nayemba, na oyemba. Toza bacollègue na Sara. Sara aza collègue na nga, aza chanteuse, ayemba bien. Déjà naza nabi Sara obangisanga nini na ndeni? Aza collègue na nga, tobandi oyemba esika moko, toyebani très bien, abangisanga te. Kenda nayemba bien, nayebinaka bien. Nga babiloko wana nayebi yango te. Ayembaka, binaka, nga mpe nayembaka, nabinaka, point barre. C'est ça qui est très important. Toza biso nyonso bana mama, amona mama, nga mpe na amona mama, et c'est tout. Sarah aza collègue. Bapolémique. Non, nga Sarah aza collègue na nga, je dis bien, Sarah aza collègue na nga, aza ndeko na nga. Donc aza ndeko na nga, naa na problème te na Sarah. Tozala bien na Sarah, nazala mpe ka bien na Sarah. Personnellement naa na problème ne te. Et puis naye mpe koloba mama Sarah te awa. Sarah soki azwi mpe azwi mpe orchestre, abeta musique, c'est bien aussi, eza mpe bien. Sarah soki aperce mpe, nga mpe nazala mpe fier, collègue na nga, ndeko na nga aperce, et puis c'est tout. Baproblème oh, Sarah azongisa, asala boye, moi je perds de rien. Déjà nabanga motu te, ni ndeko na nga, ni mama, ni nga banga te ya na ngai. Na respecta motu, mais nabangaka te. Nga so otienga mosapi na lisu, na otia mpe mosapi na lisu. Tovivre na monde, toa na se na moi. Moi je respecte tout le monde, sauf que faut respecter nga, parce que respect eza mutuel. So respecter nga te, en tout cas toyoka nano mpe te, parce que eza mpe éducation na nga te oya na télévision na banda kofinga, na banda kosala polémique. Nga basikisa bapolémique ya babezi wana, nga nalinga yango te. Ya babizi wana, nalinga yango te. En tout cas na ndenge mabe te, nalinga yango te. Nga musique na nga, kaka voix na nga oyo naa nango, public ekojuge soki nayembaka mabe, soki nayembaka bien. Mais du coup je naopekise, parce que naoyebi ke naopekise. Avoir un producteur, c'est pas donné à n'importe qui. Et puis bachanteuse à danger baa na bakinia, baa na baproducteur te. Mais nga lelo Nzambe asali seke naopekise, seke naa na destin na nga. Nzambe moto atrace yango, ayebi qui est boss. D'ailleurs kombo oyo Tiala Mwana apesanga bosi, eya kombo ya nini te. Nayebi ke lelo makila na ngai eza ya bato ya mbongo, lobi nazala mpe kaka parmi les divas ya monde. Ya Congo kaka te, ya monde. Tos'attendre mpe ke lobi. Non, nga faut bovanda kimia vraiment, bozela tosala mpe su baémission kaka eza mpena na futeli yo jet privé, bayozwa o toki osala émission na. Wow, nabombi video oyo, eh. Oh, faut bombango. Nabombi eza. Bombango mpena jalousement na obengo na bi ya tosala émission wana, nga na ofuta yango, bazwi yo, baye ozwa o baye okei. Oui, mpo nga naoza parmi les riches, parmi les divas, badiva nyonso tu naozala, nazala na elikia, naa na confiance, naa na confiance ya Nzambe wana oyo apesanga don ya likabo oyemba. Et puis chanteuse moko abangisaka nga te, aa te, ni ya monde aza te. E. Mami, ozoloba. Nabi, eh. Toza na émission matanga. Nabi toza na émission, naoloba. Yo obanga voix Barbara Kanam te? Mapapa na nga nabi bien na marché bamo te, nasangisi nabi na monde entier. Chanteuse ya bangisaka nga aza te. J'aime beaucoup bamusicien, bachanteuse, nalingaka, na appréciaka, na travaillaka, mais nabangaka te, nga nabangaka na ngai. Donc Céline Dion atemi boye, boyemba yo. Na bino oyemba soki bato babeti, babengani nga, babengani nga, me nayembaki daya, namekaki, esili, bokanisi nini? Shakira mpenza atemi wana. Nabi o, mais peut-être bato baponanga baboyi Shakira te, oyebi te. Vie eloko nyonso ya état d'esprit, ya esprit oyo toimagina yango ekokisemaka. Nga so nabangi Shakira, nakoti de afusa, omoni teke esimba te. Fo naliyemba, nalielino, nayembi nga mo nayebika ya Shakira aza grand, aleki nga na makambo, aleki nga na mbongo, aleki nga na, mais so natelemi mpe boye, nayebi mosu, nayebi nanga makambo na osala mpe Shakira miso akosala yango te. Eya vie eya état d'esprit, faut komindima na yo moko personnellement. Nga sikoyo na mindima déjà ke naza grande, naza parmi les grandes stars. Et puis na operce minute oyo, peut-être naza na misu na niveau bamisu te, bakomi misu babongi, nga naa nango nao te, naa na pauvre fille ka nde naoloba e misu mpe bato baotala nga babi: "Ah, jeune fille oyemba bien, nga fo nabakisa, natya mbongo nanga likolo wana na booster." Voilà, na ye awa na ye orépondre, naza awa na Kine, tosala émission na yo, grand frère na nga. En tout cas vraiment na ye nakoki kozanga te, nakoboya te. Motu nyonso oyo azobengisa nga na émission, na oya na kosala émission, parce que na ye po bato bamonake mwana wana mpe ayaki korendre mama na ye hommage. Et surtout que on signale aussi que Boss Bosombo aza déjà na son na ye. Remplacé, oui, remplacé eza deja na sur YouTube, eza sur toutes les plateformes. Na YouTube obeti remplacé disponible. Jostani to remplacer Boss Bosombo, omona yebima wana, okoti, bolike, bocommenter, bopartager. Clip eza kitoko na son kitoko. Nayebi te, yo mo mpe tokoma banzembo na? Nga mo nakoma banzembo na ngai deja, naosala album, eza deja na deja na 7 titre, nga mo nakomi yango, nasombi te. Ok, toyokaka mwa morceau ya remplacer mpo tokomi na biso presque na suka, voilà. Mais lelo nga na remplace yo, e okomi le passé, tianga suka. Mais lelo nga na remplace yo, e okomi le passé, tianga suka. Tellement koza mobali kitoko, omimonaki trop, je ne pensais pas pouvoir aimer un autre. Pacha m'a appris que l'amour peut rendre bête, ça peut te rendre aveugle, mais namoni yo lelo kaka mpona love yango. Combien de pinzoli nga na pamusien, nandimi vraiment maloba ekosaka, bolingo solo eza na bizalelien. Mais lelo nga na remplace yo, e okomi le passé, tianga suka. Mais lelo nga na remplace yo, e okomi le passé, tianga suka. Voilà, remplacé. Donc après deuil, tozongisela biso Jostani awa, apesa biso mo baquelques morceaux ya album na ye oyo ezala na sept titres déjà. Eza na. Kombo ya album déjà? Non, flash. Bombe. Ah d'accord, ok. Oyokango kala mingi te, tosala baémission. Voilà, merci beaucoup Jostani d'avoir accepté et puis répondu à cette invitation. Nayebi te, quel est le bon souvenir et puis un mot de la fin, parce que maman Tiala Mwana akotala na ye émission oyo te, mais place afandi pembeni ya tata, akoyoka peut-être baparole okoloba, et puis famille na ye mpe etikali oyo okoki koloba ya malamu mpona mémoire ya mamu nationale. En tout cas, il y a trop de souvenirs. Il y a trop de souvenirs, je ne peux pas commencer à citer parce que eleki ebele. Ata moko kaka. Eleki ebele. Déjà, nalobi que tozalaki awa, nazalaki awa na Congo, soki naza na Côte d'Ivoire lelo, c'est grâce à maman. Maman, oui, ok. Et nazala awa na Kinshasa, nabandaki kovoyager trop, donc ebeta baconcert ailleurs, c'était grâce à maman. Moi, je nayebani na ye na motu te libanda, donc c'est grâce à maman. Babengi cop, akoki mpe kogérer aki mpe ye moko, mais azwi, apesi nga: "Kende obeta." Apesi nga mpe orchestre te, mais kebeta na orchestre no mpona yo moto oyeba. Azwi mpe cachet, akati mpe te, apesi yo cachet na yo. Donc déjà confiance ya bongo, confiance à bongo vraiment apesanga. Personnellement, je dirais merci maman Tshala Mwana. Alinga nga sincèrement, alinga nga na motema ne mobimba, alakisa nga amour oyo mama na nga moko personnel apesa nga, ye mpe apesa nga yango. Et place azali vraiment, ayeba ke nakosala ye toujours fierté, azala toujours fier na nga na nyonso oyo naosala, na rendre ye vraiment toujours fier place akozala aza wana. En tout cas, vraiment, maman, j'ai trop mal, j'ai trop mal de te perdre aujourd'hui, parce que tozali na baprojet ebele, mais tu nous as laissé. Mais c'est Dieu, Nzambe nde mutu apermettre yango, tokoki vraiment kosala so eloko te. Mais maman Tiala Mwana, merci pour tout ce que tu as fait pour moi, pour tout, mpona bato nyonso, mpona bachanteuse nyonso tout ya Congo oyo yo format, oyo opesa confiance. Vraiment, maman Tiala Mwana, merci mpona yango. Na nkombo bachanteuse wana nyonso oyo opesa au format, vraiment napesi merci. En tout cas, vraiment, naza vraiment na mambo aloba ebele su te, parce que je commence déjà à être vraiment nayebi su te. Merci beaucoup. Merci, merci. Voilà, merci beaucoup. Donc, nous sommes arrivés à la fin. Comprenez que c'est dur de perdre une grande icône, une grande diva, une grande chanteuse de notre pays, Mamou National. Donc, nous étions là avec sa fille adoptive musicalement, ye moto aformé ye, et Jostani na retenir makambo alobi awa, très capital, que ye akosala toujours fierté ya Mamou National. Même Bible elobi, place baparent ya bino basuki, bino bosala yango au-delà, même 4 fois, 5 fois plus même. Donc on espère que avec cette très belle voix de Jostani Boss Bosombo, avec elle akomema mpenza musique féminine congolaise au-delà des frontières ebele ebele. Voilà, Jostani, tokomi na suka, mais tokabwana nao na mwa morceau ya Malu, hein? Kakwena wana, et puis tokabwana na yo. Nayebi te, mot de la fin mpona émission et puis Déjà, merci, merci, merci na bato nyonso oyo bazolanda. Merci na grand frère na ngai Barazi, ndenge obengisi nga, esalinga bien. Merci na bainternet nyonso bazolanda biso. Merci na soutien, merci na bamessage nazozwa, vraiment bamessage ebele ya partout na monde. Merci beaucoup na Thierry Ngandu, grand frère na nga. Merci vraiment beaucoup na Ivoiriens surtout. Je vous dis merci, merci pour le soutien, merci pour l'amour, mes sœurs, mes frères ivoiriens. Je vous aime beaucoup. Merci mes sœurs camerounais, Gabon, partout dans le monde. Merci beaucoup vraiment. Et nga vraiment na bato pena opesa ba dédicace te, baleki ebele vraiment. Mais na Kinshasa, so moto anga contacter aujourd'hui? Déjà naza na numéro ya Côte d'Ivoire, plus 225 01 72 54 et 82 25. Voilà, voilà kaka sur WhatsApp alors. Sur WhatsApp, na appel. Mais ndenge naza na Kinshasa awa, soki bato baa na mposa bacontacte nga, plus 243 89 62 60 756. 89 62 60 756. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin. C'était là Justani Boss Bosombo, l'une des chanteuses de Mamou National. C'est par ici que nous mettons un point final. Mais laissez-moi dire un grand merci à tout le monde qui ont suivi cette émission depuis à la fin. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Dieu d'avoir réalisé. Notre numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Merci infiniment à Vanessa Erwig, madame. Un gros bisou à toi. Merci à Malik Arafat, Bruno Aruna E19, Willy Claude Jama. Na Londres, vieux nanga choisi Matata. Wana Kisasa na bite na tuna Jaël Show. Tona tuna nani na oyeba te. Il a choisi Matata. Yaya moko malamu. Barape na baleki no oyo yebi ke oyo mwana malamu. Il a choisi benga biso kosala biso très bien. Merci à vous tous. Merci. Continuez de vous abonner. Jostani tokabwana na Malou pour que tokabwana. Donc portez-vous bien et restez connectés sur nos antennes. Bisous et bonsoir chez vous. Jostani, à vous. Tatu akafua, mama akaya kwabu, tatu elele, bana bakashala batangula tango, tatu anyelele, tatu wanyi musumbi ja bilamba, tatu elele. Muntu yonso udi ni malue Mamu akafua twakatubenga mamwelele Bana bakashala batangula tangu Mamu anyelele Mamu ali musombi ja bilamba Mamwelele Muntu yonso udi ni malue Kusekiseki mwineba Kumanimani chia Maluse tukwa kushi Muntu yonso udi ni bwende mu mutima mweyo Yoyoyo kemai Yoyoyo malubyani Mutima zelu banja lwa malu Muntu wa moyo udi ni bwende mu musuma Batena malu wadu wa janine bitalwe Maluka ubase musomba ni bantu Malu wa kujana ye kulwata Malu wa basankani bakenge Malu wa kubikani kulala kwetu Akwata balejini bana bantu Akwata balumeni bakaje Akwata babajini bapele Malu akwata bafumu bamatunga yoyoyo kemai Kwa milai kwa kala malwe Mulumenganye wa jitanta Mukajika ye mutamba bokanga mutena ye lumalumona Anawa bwele muchaluka Batu bamwene ibobokulu Babwe babwe Yoyoyo kemai Mutu wa bwele muchaluka. Voilà, merci Justanie. Portez-vous bien. Allez, bye bye chez vous. Donc, suivons maintenant l'intégralité. Toqué parler du peuple. Voilà, à suivre. Yozali kosi na Yuda ye yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye yaya Yesu e nabonzeli yo motema na ngai yaya lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.